fallait pas ça la ndenge asalaki. Soki Juillet asalaki mabe se comportaki mabe devant ye, il fallait aya na ndako et non à exposer Juillet libanda. Et bana ki bonga le nyonso ate lo mo be na mutu aye tanga alongoli ya koko na akena otolandi ti na coin akoti na kata mutu ka lo bana kata koko yo okomona yo koma azelo mo asiki na kati asali yango aza motema mabe ta bazie oyo balekana ndenge salon nde toyoki abetekele ba une semaine tobi plus babeti gere ezali nini bazwi kopa to babeti boekolo chien bebeti babambi ede col pateki nini col patete Juillet aza ndoki te, Juillet aliaka eloko ya motu te. Bon, ezolekelanga makambo osima na salada mbalo ya zonga sumba mbala ya kosala wa komona asokipaka te eloko te ye asali soki 16 ans akipaka so 32 ans okenda poto okufela musicien po akani okufela kutenu na baplace bokutana abelela yo okuti mpona mais mama noteli kutola tosomba Juillet aza innocent aza na endo peut-être bakisi na bango amonaki ke ezosimba lisusu te jiang na mbongo ya pasi bato anobetaka matuna olesa mama pauvre mama batou. Émission Loba Vérité présentée par votre humble serviteur Jerry Kobetok, c'est 207 de la presse mobile ali tutu Yamumanazolo beauté à deuxième république bon mais ça n'a pas bien bahati lukobu de la presse parce que naza informateur na bango lelo so ba luka premier ministre ba chroniqueur ngane mutakozala informateur pour la koluka majorité leki nanga Clarisse Place balobi ba benanga préfet de discipline pour ceux qui na internet omeki na kopesa discipline. Merci beaucoup na babone nyonso ya Mao Give Télévision. Mao Give Télévision désormais j'espère que moi stop et ça la machine chaîne moi ba erreur technique ba caprice technique mo ezalaki bon continuer ko s'abonner yo moto s'abonner rappeler sous batuke Mao Give Télévision ezongi ya yemoko la patrona Mao qui voulait maman na Andy Star. Merci beaucoup na opportunité pesi parce que kindeko solo yango baye bakango to pesa ndeko makasi akende liboso to vandi kaka boye porte fongwami mwana poto auti poto après 32 ans aye kokanga leki na endoki na bandal na avenue Lubaki na mola wana likambo ko kamwa bandeko na ngai osala 32 ans na poto 25 ans bosola katena mama na yo mais leki oyo tika sana 2 ans oyo kokange ndoki nazana Interpol de la presse na kati ya plateau nanga parce que na kozala nga moko te tokosala analyse o azali chouchou ya papa mwana suka ya papa na obimisa su bana te parce que na suki wana pe ba ingrat na ba ingrat ba se belé donc to ke na kolanda image avant na kotisa Stella Somana esa gaya autrement dit Interpol de la presse to ke na kotala ndenge bato quartier très fâché babengi nganga ya che mutu kopo ekangi me mutu na bato quartier balobi asa ndoki te ou allons-nous Tendresse Dibinga toke na image et bon tozonga to panza teke papa topusani pembeni na yo tant que mwana bandal tomoni mwana poto auti poto pendant 32 ans na poto asala eloko te na kisasa bon mais ye aye lelo aye kokanga leki na ye ndoki yango aye na nganga akanga mutu ndoki ba réaction yo ezali bon on s'est présenté na un notable coup na bandal to va na ba petit na bandala na la kedwa le comportement de na CP na honte po sali propreté petit na Juillet tout le monde est mouké ça coli bo petit mo avant na ba homme politique avant ba grand prêtre bandal a bien savoir vivre atame bi so respectabilité un petit bon petit très respect nous quand un petit sorcier bon ya ma famille mais sorcellerie hein makambu nango fallait pas sur ça na famille ba ko publier petit na ba temps au été autant to za ngoto na crise mondiale tchèque ezaka na Congo te tina poto tchèque koti makasi po bazo ko fait bon na confinement bango ba lesa bango biso tozo luka biso na biso mais comportement ba affiché za pena bien te to pesi conseil mais na bandala te ba banganga te biso to ba grand poète
toa bankai ya kini forme mpe tobetaka ta toa na kini tobundaka ya mikili te me na notable ya bandal na rekoni na bandal pour la décor ngai oyo tere na ngai na lake edouard petit gr un bon petit to bato bayoki sango bazonga na nsima bazonga nsima komona moto 32 ans na poto ata mabele aza na moti bon vi na ye bon nakopesa conseil bon vi na ye nayebi te me na poto fo ozala moto osali mpo bareconnaitre yo mwa moke oyebi na baassurance na bavie sociale ata okoli bakorekipere yo na babiloko wana mais soki otravaille mpenza te na baaventure banini ya mwa mpasi toyokaka kaka toyebi poto te mais tozwaka bainformation tozomona mpe makambo ezoleka poto c'est rien papa yembayemba yango ke place vendome eza ya bamindele tokozonga kaka na kii nde mboka banka taka mbula kama bandima ngai na bana la firenze bandima ye te me bino boke na poto bokomisi poto ya bino bobosengi ekini nde makambo bon napesi kaka conseil famille ezala malamu toyebi bamama na tu bamama basere na ngai famille na tu bapeti na tu okozema laki edouard mais petit jr un bon petit nasengi na bapeuple ya congo na oyo bana libanda bayebi petit na bango bobizongisa nsima bozotala nano comportement ya petit wana pour attraper ninja faut être ninja si okangi mutu ndoki mo faut ozala ndoki kosorcellerie ezalaka inconscient mosu eza conscient mais eza spirituel ya babiloko moto yo asorcier ndeni soki na chauffeur oseko ya receveur bino ndenge bokoli omonaki jr en tout cas nzadi oyebi nzadi oyo babengaka zaire toyoka makambo wana te petit wana eso petit wana te avandi na bagrand poetre bahomme politique avandi na bafrancis kalombo avandi na badepute ebele bautala kaka badaniel esafu avandi na bakovo ngila biso bavie naye bakula dekongo bakula boti bokoya koya mene ekiri bavandaki kaka aki petit mo bayebi kosolola na bato petit mo avandami na bavie mo bapeti ovanda na bavie bapeti oyo baka na luyalo de bafuli nde petit wana. Merci papa. Mbote mama. Mbote papa. Pesa biso na nkombo na yo. Ouais, comme on a Plamidi Lutona Diombenza. Plamidi Lutona Diombenza. Yo zo faire partie de la famille à Gia Mbenza, c'est ça? Bien sûr que oui. Yo vous en a relation ni na Gia. Oh. Jure c'est mon frère. C'est ton frère? Oui oui. Attends. Bon. Toyo ozona ba réaction na yo ya bino yo kongo da famille. Réaction na bino ezani na makambo. En tout cas, tout ce que la na makambo Ousmane yaki kosala parce que les kamba famille bazwa solution bo été na koganga ya ko humilier famille na yo eza famille na ye il fallait pas ça la ndenga salaki soki juillet asalaki mabe a se comportaki mabe devant ye il fallait ya na ndaku et non à exposer juillet banda et ça qui biso pasi hein tu vois. Bon, la carte vidéo, tout le monde peut y aller la carte. Yo zana ni pas cher. Nga la zale qui a ba juillet. Oya sala ki bongo. Azala ki. C'est mon grand frère aussi. Vous avez un problème moto somolo fakala parce que aza ko accuser juillet que azana ndoki azotinda ba mbongo na ko nini yango. Juillet aza ndoki te. Juillet alia keloko mutu te. Bon, ezolekelanga makambo Ousmane asalaki. Juillet aza innocent. Aza na ndoki te. Peut-être bakisi na bango amonaki que ezosimba lisusu te. Alobi tikala kitela non bango la babikela bango kindoki. Juillet aza ndoki te. Maman na pas aza ndoki te. Kindoki yango ebandi kaka lelo. Ya sali combien d'années na poto? Pakanga Juillet. Est-ce que soki pa na bino non? Ah non. Ndiaza na poto akipara. Akipara mutu te? Akipara pe mama te. Mutu te papa. Mais elo ni d'après yo, elo ni ekotinga sala. Ah, peut-être amoni bakisi na bango bando simba kuna pona kato ando kabana magie. Peut-être bakisi na ezo simba lisusu te. Azo luka mutu ya rododa. Yango poni nazala mwa mama langa zoba kuna na Kongo. Tikana ko babikela kindoki na leki na. Mais ce qui est un message au pesa na bandeko baolanda biso ya banda libanda okoyisa bango. Ah, balanda makambo ngote ba confirmer par ngote parce que eza ngai le ki a juillet propre, na zapele ki a Ousmane. OK. Mutu monta zando kia. Ba considérer ngote azando kité point barre, azando kité.
Merci beaucoup Plamidi. Ok, merci beaucoup madame. Ah, Tatiana. Écoutez, on a bas Congo, on a un Mbanzangungu. Nataka ba publication. Namoni ya JR moi na potokala vie simbité. Vie simbité fa vine simba na te ye moko apakoli le kine pena buzoba moko donc abengi JR ndoki. Kindoka biso to luki on to koli mwana na koli na biso mwana na biso alubaki akoli atoyoka ta ekote. Ya ki asali ba vie na ye vie simbité aza mona manger à Londres yo biso to yebi. So simbité okangale kindoki par rapport à ni. Na regeta na makasi ekutenga kuna bakongo mwana nanga na bena kindoki te so eza lelo oloba ni est-ce que lelo nganga ko kanga ndoki nganga ko kanga na ndoki te jamais soki ezalaki ata utaka église ça va auti ba nganga me ozokumisa lali mpe nanga 2 semaines yo moto nzambe olala pa nganga ndeni eya mamba lokuta Tatiana so oza na message opesa na bana bandal bazolanda biso websa bana bandal boza partout donc j'ai andoki te mama nanga na yebi on te tokoli na toyoka kutu te toyoka nde apo firenza soki Ousmane ye Ousmane mo ata banzela tambola ya j'ai andoki te bana banda boko c'est que yenda zwi liboma po kolala pa nganga eza mabe makasi j'ai nde andoki te bana banda bongo ya mituna mino j'ai aza ndoki te grand prêtre na bango awa pesa na impact yana impact te so akende na banga una za mwa muke umeli biso ba mama lelo impact ya te papa namona te na ebite namona te onda koko namona te voilà bandeko balandi so baoloba boyokaka mingi bana propre comprendre basala yango ya famille bofandi bosoli à l'aise. En tout cas, pour la banque poto, je regrette beaucoup. Pour la banque poto, on va ça la banque kin. Mais bah bah que d'okemi qui dit surtout. Et ça temps en temps quoi. Voilà, merci. Ouais. Falaza sage. Abenga yata na kati ndako basola na fami. Ndenge abimisa kyango boye to sepeli na ngo. Wana zaleki na ye po fami ebenda na. Libote benda na bikaba. Fallait akota na ngona ndako basoli entre bango po mama za awa famille mbibeza acha sali wana to sepeli na ngote to vandi na JR awa to ye biso to ya benkie JR aza ya na biso to oli awa biso nyonso to tika koyoka te longo mabe ko na ete ate ya kimoyibi ate ya koswana ate ya bitumba nanu te ya zani mutaba staff ne yake na ni ba staff azongo be oto oyo ya ne oyo sali to sepeli na ngote bana baya lubaki penza to sepeli na ngote acha sali problème na bango eza ya ndako eza ya banda te asambu sileki to sepeli na ngote to sepeli na ngote me botiki nganga koti asali ya kokai kusala bon to wolo bateki to sali nini tembe ba action ezalaki to wolo la ki peba to wolo la ki ba onti ba pote po biso biso to bimi de to moni JR na kopo déjà na nzoto nde mwa menace po bana kasi plutôt silika kipenza to belela bango bokosi za makamba lukuta déjà ba bikotela déjà na katanda amfuta même ata JR poti JR tombole lamba batia eloko ya accepta ngo batia pe eloko donc amona ko ezaki amfutuma première fois bana bota bana mona nganga tombo nganga mais to moni manga aye bana kibonganga de nyonso atia lo mo bena mutu aye tanga alongoli JR kopo na akena otolandi ti na coin akoti na kata mutu kazo loba na kati kopo yo okomona yo koma azelo mo azipi na kati biso to gangi bonga mona konjo amfuchima po bata photo to silike na biso mateza kila ba masina ba place musufu man ngoma to simbanga na njoto ngamo nje binganga nje pa mfute biso to kote na tamfuchima to neutraliser baba neutraliser ba loba kina bango mais pas tellement de baba ba masina ba tombo kama masina ba otumba eti ça ba otumba ayela kibonganga nyo sa sali kibonganga ne biso to mona live ça masina ba otumba mais so disant Ousmane keba oko ka JR te ata ba mke baza kuna ndako oko ka mutuma te keba to sepe na ngote tamba suka o meka sute mo eta olika mongo eleka ki ngana alaki te ngana ki na marché alors nakuta ina mama na ye mwana ngo ayaki na nganga ndazo expliquer ngo na marché tala ko makambo eleki na ndako kuna yo alaki te ngami na alaki te mais tango na uti kuna na ye na ko kuta mouvement makambo mais nga soki nakuta ki mwana kababa na wana
nanga naitisa kamana nanga longola bilamba akange mutaka to longole pena bilamba kaka nenga essaye wana soko aye mbalo mama kumbi ona 9 mois atio na kati asali yo mabete kata oyo so bime ko mobile munene bakisa mako ke simba na Angleterre yango na yaki mbalo ya suki soko azongi mbale komo ne kufa liboma nazo kosa leki na bela ngonde be ye moko oyoki awa na kisasa ko mbato alosambo bino a Londres bozo simba bakisi awa kokate popiso za ya Yesu so biso mana Yesu soko yo ko meko kokutana mbalo ya zonga sumba mbala ya kusala ngwa ko mona eza solo vraiment soki paka na mama na ete soki paka te lokote 32 ans ya asali soki 16 ans akipaka so 32 ans akipaka mama te mama zo souffrir mama zo bela wa na ba kisi ne wana kuna ya ko sala wana ya kimbalo oyi moto so asimbikisi yo za musika moya zo yo ya te fa kita sur le terrain ya wata ina terrain ko kuta moto ko pila ya ko kosa leki na mobali JR donc nga bomsa JR mtaboko la mama mutalesa ka mama sala ka tupo na mama na koko ne mo kuta mwasi ali akuta bosa na iba kaye kwa kutaka biso ba ya akutaka biso ba yanki ya mama nete soki to zala ki lobi ya linga zongo mutaka ndenge biso to yebi wende to ali boya meka ka ko beta tura ko mona mama to usali na dossier en tout cas na yebi te passer JR pa na ba famille na ba famille ya papa na alors ba sepelité okeno ko injure ko na ko akize mwana ba oke aza makamu ya saka na pote o makamu na ye tambola ka sute JR mutakanga mama mutakanga alors il faut la sa preuve azaki na âge ni po yazana 30 asali 32 ans una na Londres JR azana âge ni po kanga mutasala 32 ans na wana na yebi ana 34 hein donc JR azana na 2 ans tango ya kendeki na kanti kutango ya kendeki JR abota mina mte mama conseil no kopesa na bandeko batikali na poto ba osay eloko te basoki pe bino ba mama na bino te omoni bana poto papa biso eloko ni tokoloba to ana tina bambongo na bango te po bamona ka bango so asake ko simba mo eloko na ye akomi kaka ye bango na poto kuna bango baye ba ke bana poto biso na kisasa to ebike to abana nzambe okay biso ato pambo makana Yesu Masia poto melaka makila Yesu mikolo nyonso yokana yo mto zana makila Yesu so ko meka mto ana makila Yesu ifozwa moto elanda yo penza ezangi se kimia makamba ngoma kende ko sala kuna ngoma mona kali kamuke ka poto biso ana tina poto te na kila poto ko sala ngani malade openo ba virus e bandeli wapi na poto mais siko ngoma ba okima wapi ana gisasa alors bon biso ngena poto ko sala ndenge to sala to bika kakawa nzambe na biso kisasa mta big saka biso voilà venanga Adrisha motomètre beba zibeba tala makambo eleki na bandal na lubaki bana quartier boki ba lobby na moni kutu moko wana lobi asa petite sœur na ye tala ba témoignage biso leti biso na analyse na biso to salaka to lukaka to sala au milieu du village mais au milieu du village ni to kozala na ndenge ba lobaka que la voix du peuple c'est la voix de Dieu boki tout le monde asa d'accord te na makambo oyo basali tonton na biso wana o abengami na kombo na ebite problème kendi yo mto zaki wana na nini na lié wana voilà problème kenda uto sinelenga tonton na biso JR o ba koseli makambu azandoki o ba tika na âge 2 ans mais lelo bakangi ndoki fungo elanga plateau problème kendi mwana suka ba problème leki ya suka ba problème kendi c'était là seulement na Essa Gaillard bonjour papa Jericho Kimi ezali on na kati ya union sacrée de la presse désormais na bengani ba tout tikali ka ngana to sala ba analyse en principe faut voir surtout que vous avez battu ma bepembe na voilà lelo na yeko to sala no analyse oyo makambeleki na bandal ngana to na bandal na lubaki j'espère que vi avenir lubaki na yebi lubaki puis na yebi location question otali vidéo no moni makambeleki na yebi famille on a très bien alors comment na ndeko moko sala 32 ans 25 solo na mama na été mais leki oyo azoka $1 ndende ko moi témoigner wana azoka $1 alongola someli mama biloko ya malewa ba bengene londoki yo osali analyse ni ça passe mon JR à la garçon mon voilà ta nom propre avec va cap auprès ya ba boss ba prêtre au bilo ba bisi biso pe atambo na ba convo ba honorable convo ingila quand c'était pas ba honorable ba député ba tuné bango wana JR à garçon moi là ta kitoko là ta propre collègue tout grand frère au Tipoto oh oui lobalika grand frère ya yebi bien que JR le kakina kitoko le kena makambo malgré 32 ans malgré 32 ans na poto ya JR moni hein
Bata poto botenu nga rigueur te bozaka si bomona na komoloba. Ba bazo telimo na téléphone na Facebook ko bilaka to linga ko to tinda ko moto pour finga biso non. Oui, na zo un message moi bon na. Mais yo pour finga to lo ba vérité. Rien que la vérité le quoi papa la nga gérer. On est vieux hein, a beti 32 ans na poto un vaurien. Dans quel sens? Contenu nga rigueur te vieux. OK, na poto. Okufela musicien bwaka ye okufela joueur so akuta ino na place bokuta na wala abelela yo ko tsomona plus 1000 euros mais maman no teli puto la to somba ti 25 ba so na maman ni jia na mbongo ya pasi wa mande ko fikoze pa bato no beta matola ole sa maman na yo pauvre maman batu et puis azo nourrir ye donc to bato pour ça social jia azo social la maman na yo en main. Le lot yo wuta na yo ça fait combien des années na poto? C'est 32 ans. Atika GR na 2 ans. Non, c'est pas que tika GR na 2 ans. Yo obenga maman na combien de fois depuis okenda poto. Et pour voyager na mbongo nani. Kolela ya maman na ndo se retrouver te lelo na poto. Ah bon? Oui, faut y bon kolela ya maman parce que ton maman na zeki soit fani na quoi zo regretter. Eh mbongo na nga passe ndamba le pont na tika mpranja sima. Na tina mwana na poto bec un jour aza venir na nga lobby. So atindaka na eta JR na poto mais JR le laza bien maman na ngaza la bien parce que au moins non mukio JR ozo maman na za bien bongo yo ozo mo tiki za buzo ba vie voilà eza buzo ba makasi c'est là seulement na esa gaya bat ba olanda biso en tout cas logo e ba te belé ba fâché talaka na Mao give TV ba olanda biso partout dans le monde entier yebisa biso ko komona nganga penza aye ko cha mutu kopo mutu on peut bon to solo be la PJR mais kopo na pe kanga ki esu ndenge ni yemta za inosa mon vieux il faut y maman banganga les akaba état d'esprit ngati aso ko tsira pa ngoka ngata tanga mna yibaki ezwanga te mais ata yo mto yibaki ekozwanga te ba gérer ekozwanga te po na biki ekozwanga te eza parce que nganga na tango ya bakutinga na de fort na esprit kemba na lenda ezwanga te. Mais c'est que j'ai un esprit faible. Oui. Garçon sur le parfum. Moi, na ya bandal. Donc, ça n'est pas tétité. T'as dit que tu es copo. Pour le tenir sur la copo, non pas pour le ngamba tout répéter. Mais histoire vraie ça qui vient ya qui n'a déjà été une semaine à Baki. Un ne salon de Toyoki a été d'abord une semaine à Baki. J'ai un tu plus la bête j'ai zaini. Bazu copo ali bengi ba chango col patex. To ba beti bo coller. J'ai un bête ba bambie de col patex. Ba check nini? Col patex. Na libum. De ba check col patex na copo la ceinture à copo. Obi c'est la fongolinga. Mais je vous dis parce que comment c'est fait-il? Nga pédastre na uchi na nga ba poto na nga vie na nga simbi na ngote. Nakanga mari na nga ndokela ma na nga tuke boke tu isinga mama kota parti po na ngai na ko kangise na ko kanga ndoki pe mama leki na vidéo na liputa ba filmer mama na vidéo na liputa ba filmer to ba bien à filmer donc c'est que l'homme c'est qui coup préparé de to kende boye to ko pali dende to chango col patex des ana voilà c'était là seulement na esa gaya en tout cas azo panzante que Interpol de la presse tozana vraiment na analyse bon mais ça na ko landa biso na Stella Somana esa gaya na ofula lisusu te mwana suka yeyo et puis mwana ya boto aussi donc tozana ye na union sacrée de la presse avec Stella Somana esa gaya Stella Somana esa gaya kozala ba demi frère na ba demi sœur les arapé mabe poto selon lisolo toyoki JR na ve na biso mikili à Londres na baza ba demi frère et ala biso ya moi si c'est tout choana te non c'est faux non t'attends sur 2 ans à l'université ISP Gombe et ça demi frère à papa langa non, c'est faux. Tout ce qu'on peut sur maman, un vrai enfant, par exemple, pas maman. Pour votre information. Ah bon, papa, maman papa, bazali Congo, maman zali Bou. Ngane na memi bino na papa différent. C'est que le Kabola René na Moïse. Non, bana nanga. Il fallait pas ça la bongo à la Asali yango. Azamutema mabeta ba vie oyo, ba lekana. Oh, babi oyo babenga ba maneni ba rata papa. Oh, oui. Abeta boy rata diou. Alors bi hôtel sous li banga l'autre, vieille monde sola mabe. Musicien bois comme batu ba lobby non. Et retourna pour sortir comme le pour fodjika. Ah, je m'en ai mon bout na pouvoir. Au sombité, au tongité, le pont nous a la construction ba belge. Wa fodjika. Le pont nous a nini? Construction ba belge.
si lelo mama atiki na nsima po atindela poto ataka kutoza liboso batika na tineli ayebi makambo na oyebi se mpo nayebi famille na bien. Voilà, merci beaucoup. J'espère que vous avez une image pendant tant que vous l'avez. Nous avons une analyse par rapport à Marambo et Komeni, on a vu sur JR, on a sambu ici, on a une page Facebook, on a YouTube, on a alors, on a repéré Sambo, on a monté na Kala Yves Malou, le papa des bébés, Panza Sango, page Kinshasa Makambo, Zoya Yangodi. Merci beaucoup na bandeko tout besoin na biso en tout cas na zopesa famille Semi Mobimba mes condoléances dollar Semi mes condoléances très attristé la famille Semi vraiment merci Semi Kay Semi Espérance Semi Prudence Semi dans famille Mobimba y compris dans maman Poto tu peux perdre mobile na vraiment on est ensemble donc bandal to koufeli oui bandal to koufeli papa ancien ya banda et puis ça papa moi ya muté malamu ça moi miso to lobelete mais aza papa moi ya muté malamu jour mon nazo sala interview na chroniqueuse nanga pas lobela mama mboka andima ko leka na micro na ngai papa vraiment donc nzambe ya mbaye na bolingo nyonso papa bien papa moko boye donc pasi to na muki kana tongo ko ngebeti papa kei ceux qui basemi bakolanda émission oyo donc boza makasi pour batela maman wana tikali boyebi ke maman za souffrante pour batela maman ceux nous bozolela mingi maman ko umela pe kezan zela biso nyonso papa kozonga te biso nde tolanda papa. Voilà, merci beaucoup, bien parlé. C'était là Somana Essa Gaillard Interpol. En tout cas tozo compatir na mawana to kozala zala tara salon Messi non loin ndako. Donc to chité par là au rebi sa bata poto nini po bata poto belé pe balobi JR Azandoki moi bata poto pe musu balobi JR Azandoki te liloba na opena clé na passage na ko bisa bata poto. Ce sont les échecs l'échec de babengi JR Azandoki l'échec o bakenda poto bazwa te basota bapa bango babengi JR Azandoki mais bana poto bana eloko na bango balobi te ke mais moi te ke mona poto neti Francis tu ngulu ba cher est-ce que lo bien Adrisha motomètre beba alobi yango papa est-ce que alobi yango oh Mikolo aza solo bikara allo c'est maman Kulutu kode oh wana nani Cédric Kitoko Cédric Kitoko mobile ala libandi ce qu'on bien appelle vidéo mon na live tu vas ça publicité mobile makasi te mobile nanga te wala pena ye moi ebi wazanga lo baka allo papa c'est maman Kulutu donc faut comprendre que le maman Kulutu bisikani azali je te salue à penser il y a lobby te pour y a sola na mur a sola na banque ça va côté du fond na banque au code voilà on comprend ya chéri ba l'échec ne ba intervenir pour votre formation ba l'échec à poto car on va intervenir film na ngamba na poto de population de beaucoup de ça ba western mais so continue na auto vendre na yo na somba la $25 na boutique na ça ta payer $100 no so tinga to vendre na rappel la terrasse na donc bino boza ba l'échec ata bar ya ba kazali ba au salite la grande na poto yango nde bo intervenir botsana mutu na no JR aza responsable ya mama wana yo mwana potoko o gafe lo bilo sali ezani mopa mokondi kwa da kuramana bwaki yo aziombo atongi nani wana kuna abwaki yo azimbongo atongi sko yo se retrouver boye na ki atana mingadi ko to bakundaka batu mabela te famille zati oh tikana kanga jiando otiki jier na âge 2 ans s'il vous plaît donc jier na minute il a quel âge 32 ans yo sel na potoni âge neki na ye otiki il est 32 ans jier maintenant il a 34 ans parce que yo otiki jier azana 2 ans akoloka yo à base de quoi amona yo te obenga combien de fois sur 32 ans sel na poto obenga kaka 7 fois oh oui yo mte information mais oh wana eza famille na yebi yango pour malobi 25 ans sur na maman ba moni na lubaki wana na lubaki bango baza boy na lubaki na direction de sokeni na wenze hôpital mozala ba memaka leki na nga mosa saka brancard Marlene azaka braboka to banoke na na yebi famille na bien viens la ko to singa na ba famille na zaka na poto jia ka ka na ba député
bakovoyingila donc ozomonaki mwa mobali moko boye respect poli baboss babendaka ye voilà tina bapapa batémoigne na quartier oteli video fiana ndenge alobi ti onadi fiana na papa na babi yo sota papa esote pas okangi jl donc yo doza docteur vie na yo voilà c'est là seulement na esa gaillard bambote na yo nayebi te soko obwakaka francis ti yoyo Francis Thio Moluba Cher le bal Géry Cobetos ko m'appeler te po ISDZ 3000 biso pe comme c'est la biso esaga ko ba les emails te po biso pe mibali donc la poste loko wana Cédric Kitoko mon beau-frère chéri I love you ma sœur chérie plasma la patronne et l'OBCC yone makambo c'est à son atie mégal faut na banda na okuna avant na kota na ba page mais abonnez-vous na chaîne oyo beaucoup ta biso toza wana Mao Give TV Mao Give TV ya sœur na yo Mao qui voulait maman Nandi Star mami manifestez-vous ah voilà on est là voilà toza wana toza là pour na yo yo popo ya opesa numéro lemsuba nga kanga mutu ba fanatique nete numéro na téléphone lemsuba fanatique ba bato to so wana ya wako ba bien dadi nga yo balanga c'était la pesa na pesa papa lo ba bien pesa na pesa pesa merci papa c'est mon père qui m'a dit de donner ce que le mot finga ngai to oyebisanga mabe na ngai loba o intervenir ou bien le na te côté loba mabe je peux mon na singa peu pardon te ya zaka lo kwa papa na mais ce que finga non finga Willy Moucheni 82 26 95 997 ya Willy Moucheni 82 26 95 997 ce que benga po finga papa la ngazala mafinga sikia na sachet au katelanga ndamu nako finga voilà merci beaucoup là c'était cela Swama na Essa Gaillard et autrement dit Interpol de la presse tozaki na ye poto sala analyse bandeko bolanda biso est-ce que likamu tonto oyo asali malamu ya kokanga ndeko na ye après 32 ans ndoki et puis ya kolakisa tina mama oyo pauvre mama oyo atikala même kokipe te na vidéo et mona na monde entier émission Loba Vérité et Sili Union Sacrée de la Presse et Sili Si Moussala Nango Kende Libanda bo polémiquer à qui la faute eza ya ndeko na biso filmaki akangi ndeko na ye ndoki to faute eza pe ya bandeko ya kokuta na Kinshasa po memelaki bango pe nganga selon les informations azaka na nganga na pendant une semaine to yebi te balali ne ndaku moko pese to mona Kinshasa c'est comme le rôle à YouTube amutakufa te to sambwa na ba crise to za biso na bino soki yo bimisa ki vidéo te Géry Cobetos na Essa Gaillard to to ça longa analyse te oui yo ndo tili biso to bimato ya oselo analyse pour za fojika voilà ça le roi Mobutu ça le lote Mobutu kinda yo tu ba raisonner à ta mona c'était là to 6 en tout cas tel père tel fils tel fille yo za fille tel fille voilà merci beaucoup Christian Kabeya tika na mona boka abina kwa kiteka yo Kabeya wani Ntumba mwana batu ya Tina Mashala question na me répose un peu papa chéri Soleil Kabeya Ntumba papa na Rinedi papa na Momo papa na Ange Kabeya voilà stop voilà merci stop merci beaucoup na repesa merci beaucoup na Paulin Mukendi oyo azwelaki biso cameraman moi c'est quoi c'était là caméra oza mubulu moepwani yo voilà cameraman Paulin Mukendi bambote belé merci beaucoup so monaki image oyo merci beaucoup na maman Mao qui voulait plutôt d'abord qui voulait maman Nandi Star mami pour l'opportunité merci beaucoup na abonné tout ya Mao Give TV bon continuer ko s'abonner to ko saela bino musala Géry Cobetos azana tout le temps na banda ko yawana ba analyse ezali ba émission ya ba invité ezali tout ko saela bino quant à moi je vous dis ciao là à la prochaine numéro ciao